Bonjour mes chers téléspectateurs, bonjour les abonnés des 5 trophées. Merci beaucoup à tous les abonnés des 5 trophées. Merci et faites abonner les autres. Merci aussi aux nouveaux abonnés. Vous allez scotcher na 5 trophées TV, vous ne serez pas déçus. Bande kobalandi na yoko shola na bino eza na actualité moko kande na yebisa kabino que manipulation na distraction. Na yebisa ki bino dès le début bato balandaka bémission na nga na yebisa bino ke bato balingi élection te balingi partage ya gâteau. Et ils pensaient que Félix Tshisekedi Tshilombo akosala neti Joseph Kabila salaki ko sala 1+4. Étant ma sali coalition FCC cash bango bayoki zuwa et FCC cash akoma iko bloquer Félix Tshisekedi Tshilombo. Boyebi makambo wana nyonso tokozongela ka yango te. Il faut zala motema mabe pour comprendre situation yango te. Maintenant, tant Félix Tshisekedi Tshilombo akabwani na Kabila, bango balobaki yo te Félix Tshisekedi Tshilombo fa kabola poto yokana naye atika Kabila. Atiri Kabila, bato wana ba changer les sources. Donc leur problème c'est quoi? Ils aiment pas la tête de Félix Tshisekedi Tshilombo. Bande ko balandi. Na yebisi bino ke nyonso o ezali koleka ezali manipulation distraction. Bakei na makambo ya consensus, ba luki o fenani Fayulu a proposé o akoy ko proposer. Yo lingi olobi ke muto na tricher nous proposer pour travailler na ye. Ezako kamwa. Donc, na sikoyo a eza na rumeur moko ebimi lisusu na yebisi bino semaine oyo na bato balandi be mission na biso ke ce qui se passe au Katanga ezali distraction na manipulation. Bokomona bakobimise eloko mosusu. Ba o balandi émission ya lobby, je vous ai dit que le col Félix Tshisekedi Tshilombo a répondre ba chef coutumier oyo bazalaki na ba sottise na minoko na bango liboso ya chef de l'État a ebisi bango que oyo a commis la justice l'État ko s'occuper na ye. Na ebisi bino ke bakoloke eloko mosusu. 2 jours ko kite boyoki o na Kasai bakomi ko bengana bato abandundu bande ko balandi. Bande ko balandi. Donc, nous sommes kana koluka pour salir la personne de Félix Tshisekedi Tshilombo. Oh, opposition ya ndenge nini. Oh, combat ya ndenge nini. Oh, ezali ko se baser sur le fond te, ezali ko se baser kaka sur la forme. Bande ko balandi. Depuis Kasai et Kasai, usubo yoga ke babengana mutu. Mais bon, tant que nous avons une hypothèse na bino. Babanda ki awa, depuis des années, personne ne parlait de Kasai. Na yebisa ki bino awa ke. Baye kolota Kasai kaka na venu à Félix Tshisekedi Tshilombo na pouvoir. Depuis Mobutu, personne ne parlait de Kasai. Personne n'a pensé que Kasai ezalaki na nzala. Kasai batika la kocha ya maboko te, c'est ce que Félix Tshisekedi Tshilombo a répondu au chef coutumier na Katanga. Que si Katanga est Katanga aujourd'hui parce que le gouvernement a tchaki bino maboko. Bazouaki babakati batu maboko na Équateur na faveur ya Katanga po Katanga etongama. Miba ekwei na Kasai bazui ba Kasayen. Bake memi bango na Katanga de force. Bake ne kotonga chemin de fer battre le message Jekamine po Katanga ezala Katanga na faveur na bango. Mais tango babengani ba Kasayen eloko nini ezali na Jekamine 0. Bazali ka kosera monter. Liboso ezali ke Jekamine ezali bakasayende bazali kozwa place na bango. Bakasaye balongwa na Jekamine depuis des années. Jekamine sort nango ezali nini. Et bazali kozwa bétranger, les Katangais sont plus forts na ko fabriquer bétranger. Des bétranger wana bazali ko semer cacophonie ya tribalisme na kati ya Katanga. Et les Katangais se laissent emporter. Les Katangais se laissent manipuler. Parce que balingi ko salate, balingi ko promouvoir Jekamine te, balingi te que Jekamine était les balingi facilité, bavandi, ba ya ko pesa ba monde ba telemela ka musée, apesa bango ba carré mini, apesa bango ba carré mini, ba sala ngo. Ba yebi ko produire te les Katangais. Balingi ba tonsusu ba salela bango, ba ya ko pesa bango na bo pétenyon son facilité. Or la vie ne marche pas comme ça. Bande ko balandi. Babandi ko yemba awa tant Félix Tshisekedi a eu le pouvoir. Nde babandi ko loba Kasai c'est vide. Les Kasai c'est vide. Les Kasai c'est vide comme si exode ya Kasai et bandi na venir à Félix Tshisekedi Tshilombo. Faux.
plus de 50 ans. Gouvernement non c'est le cas équipa Kasaïti. Balobi Kasai c'est vide mais tout le monde ni na campagne ya Félix Tshisekedi Tshilombo. Bato bakangi munoko. Ba o ba yambaka Félix Tshisekedi na Kamere na Mujimai. Ezaki ba o bazali ko se vide to ezali ba morsa bala mokaki. Pour monake le kutana chantage. Il y a qu'on manipuler bateau au lieu de dire aux gens la vérité. Et longo wana babandi le Kasai c'est vide. Azo kipe e pa na bangote. Azo kipe pa na bangote. Azo kipe pa na bangote. Félix Tshisekedi Tshilombo masali ba tourner. Après combien d'années Félix Tshisekedi est ok na Kasai. A komi na Kasai. Ba o ba yambaki Félix Tshisekedi na Kasai. Ezali ka ba o bazali ko se vide na Katanga. To ezaki ndeni. Puisque tozo yo Kasai se vide. To kanisa yi Félix Tshisekedi ka komi okuta ka bantaba ba mbua ba nia o ba ya ko yambaye parce que le Kasai se vide. Ba tikite. Bazo lembate batoyo. Bazo lembate. Bazo lembate. Babandi lisusu. Babandi lisusu. Bakangina no munokwana babandi lisusu. O kuna ke koloba mashi ya kumeno. To la kisa kibino to lobi ke ezali façon ya ko se saluer sur comme na carte de famille. Bino moko bo rappela kayeke azali de Kasai, azali muluba, bolingi muluba na pouvoir te. Bola kisa ke bolingi ko to sa été parce que na seule raison ezali ke azali muluba. Ndenge boloba ke baluba bakoki kozwa pouvoir te. Mais la nature s'est chargée de vous, à vous répondre dans le silence et dans le calme. Surprise, muluba du pouvoir. Bozo koko digérer yango te. To la kisa kibino ke bangala balobaka so bakutani entre na bango balobaka e paka bokula lo kondo e paka peka fe so ki peka fe pekato ba to banundu balobaka pangi plus pangi to la kisa kibino ba swahili balobaka yendani pour près ba bengaka gouverneur na bango yendani c'est tu veut dire ya kati. Wana isa problème te. So yika kasai. De oyo nyo se kasai ya salaka. Ezalaka kaka sur le toit. Mutu nyo sa zana droit ya koloba. Muno kwa mboka na ye. Mutu nyo sa zana droit ya kofinga kasayen. Mais kasayen zana droit te ya ko répondre. Et comment me wala? Verset ni chapitre ni constitution ni. Bandeko na landi ba vidéo. Bato balbayi le kasai c'est vide. Bato balbayi ke na kasai nzalezali. Mais comment est-ce que la province va se retrouver dans Katia Kasai? Na sala kabino émission na bina Kasai, ba Congo bazali. Na Kasai, ba to bandundu bazali. Ba ta Kasai Congo central bazali. Ba province nyons bazana Kasai. Bazali na Kasai, na yebisa kabino bi mukolo Kasai ko telema et répliquer. Na oyo bozo sala bango, nde mukolo na guerre boluka ya solo e kozala. Mais jusque là, les Kassaïens, bah limité. Donc le vrai gardien, il y a Congo, ce sont des Kassaïens. Pour balingi na bangote, balingi rébellion te, balingi ko faire ba sanguinière te. Il y a un besoin de courage à kolobaka ko finga ka bango ernos. Vous vous rappellerez que Nathan Félix Tshisekedi a commis président de la République. Oui, bah atrocité oh les kana na bandulu. Combien de Kassaïens ba boma ba musu ba boaka na mai. Mwana oyo na kochela bino video o na masina ba panza mwana mwasi na katikati ya makolo boy. Belezer ba sala ba mission ka jombo personnel ba sala ba mission ti mama Denise aya kozwa mwana en charge. Nous allons na koluka susu na ba mwana na situation e komindeni. Vous vous rappellerez que ba boma ba combien na bandundu. Le Kasai n'a jamais réagi. Bah bêtise, combien de fois les Kassaïens ne réagissent pas. Ce n'est pas parce que Bino Boljan a monopole et agressivité. Ce n'est pas parce que Bino ne Bozaliba Tamakas que les Kassaïens. C'est parce que non seulement que Bozaba Zoba, non seulement Bozaba lâche, les Kassaïens Bazaliba sanguinité. Kassaïens a 20 ans de Bolobakanae. Kassaïens lingi kolata. Kassaïens lingi koluka. Kassaïen a une facilité pour fabriquer ba congolais Kassaïen lokuta pour yazwa mbongo. C'est ça na point oyo bozo yo kanana ba Kassaïen. Vous fabriquez des étrangers ba comme ba congolais pour tout temps bazo comme na pouvoir ba pesa kabino parce que boza faible boyebi kolukate. Mais Kassaïen za na makasi ya koluka. Kassaïen za na mayele ya kotanga. Donc pour na ye akoki ko fabriquer étranger Kassaïen te pour comme congolais
abanda konyo ko la biso boye se biso na ba pouvoir no seleki Kasaye nini o boyoki ke nationalité na ezali douteuse ba Kasaye bazali ko soutenir ye bobandaki liboso tan Félix Tshisekedi avi pouvoir o azamo na Félix Tshisekedi te bobosani bolukaka Aden bosuka wapi na likambo Aden bosuka wapi na likambo ya Aden bosuki wana te bobandi o aza Kasaye te mama mata aza Kasaye te boye na boye nyonso bozali koluka wana bozali koluka kaka trouble bade ko balandi boyebi nyonso eleka boyebi nyonso eleka lelo oyo bazali ko sala bémission et puis ils sont malins hein bazo sala bémission na bango ba limiter nombre ya bato oyo bakoyi ko répondre bango na meki ko kota pona répondre ezo simbate ba boyi ba bato mususu ba ko ka ba mina bango o bakoyi ko lobela bango ba commenter ebele vous êtes des lâches ce que mission on ozo sala les ya bien bo permettre bo élargir bato nyonso ba kota ba commenter pourquoi vous avez ko limiter nombre ya participants basali émission na ki mususu oh bandundu Kasaye to ko benga bango ba déconner ça fait longtemps plus de 50 ans bon considérer que Kasaye le corps la congolais te donc ceux qui bo sali yango sikoyo et ko sala bango pas cité ils sont déjà habitués na injustice na bino ba déconner bango ba congolais bon considérer que ba Kasaye ba congolais te bo pesa bango ba kombo nyonso ba juif ba taliba ba chilejelu bo pesa bango ba kombo nyonso et tu regardes bien ba ukrainien kanate bo bien ba ukrainien ou bo bien ba russe mais boyoka Kasaye a surnommant province ni na kombo ya bapaya bakipaka wana te pour baza sur na bango bazaka sur na makasi na bango bazaka sur na intelligence na bango pe bazaka sur na bomoto na bango Kasaye azana posate akende ko se camoufler sima ya ba tribalisme pour amisala kombo Kasaye azan intérêt te a fabriquer étranger Kasaye pour ayebi ke na Kasaye ba mayele bazali batakitoko bazali des hommes et femmes compétents bazali ça ne sert à rien de fabriquer étranger parce que epa na bango nyonso ezali bango moko balobaka epa na biso nyonso ezali ça ne sert à rien que le réseau étranger pour fabriquer comme un congolais bandeko na yebisaki bino des jours ekokete na yebisaki ke kolonga Félix Tshisekedi na kolonga na kata bokoyoka bakomisa siko bazolinga kobonisa Félix Tshisekedi tina kati ya fief na ye babandaki ya o Kasaye civil bazoboma po batombola ba Kasaye contre Félix Tshisekedi Tshilombo tango akei bayambi ye bayoki soni te babandi lisusu alobi mashakume lelo oyo bino bokomi kobelela bozosala émission otosala nini na biso bandundu ekoma province ndenge bakatange bazosenga mais vous senga na nani parce que Kasaye oza na pouvoir zan de konabino te bo senga te bo sala ngo kambala moko bandundu e comme province ne bo lobby yango katanga e comme pays ne bo lobby bo pesi bo ko bozo président na bino bo sala boye allez bozo sikoyo katanga pe ba sala ya bango bozo sala tapage pona nini bozo sala be mission pourquoi tant bozo sala be mission ezali pona ko senga nani apesa bino droit wana bo sala yango bozo bato makasi lelo bozo loba ke na Kasaye bazo benga na bato bandundu mais bino kolobi Kasaye nzali ezali bato bandundu ba lukani na Kasaye bakatange o bazana Kasaye ba lukani bakatange o bazana ba province nyonso ba lukani so ikatanga eza bien makasi pourquoi bozo bima na kata katanga pour que ba pays étranger pourquoi bakatange mususu bazo ko se retrouver na ba province mususu bozo mona ke boza likambo ezali wana te likambo ezali ya koboya kondima ba province mususu lelo bozolo na sala ka émission muzito alobaki awa que le Kasaye se vide pour nzala comme si il était un premier ministre akanisa Kasaye wana il était le premier ministre de tous sauf Kasaye il fut le premier ministre de toutes les provinces sauf Kasaye mais est-ce qu'atongi bandu batu nyonso batelemela Kasaye province nyonso eza développé province nyonso eza construit na ba norme nango botika biloko ngana zana information ya batu bazana na nini chika na zana ba information ya batu bazana Kasaye na toni depuis lobi ba lebeza lokuta lokala bo échoué na oya katanga
bolingi bokota sikoyo après bande ekozala Congo central ekozala Bangala ekozala donc bino nyonso bolingi koluka trouble le problème ezali wana bandeko balandi balider na bango balingi élection te balingi dialogue consensus basangana po basala 1+4 badirige Félix Tshisekedi Tshilombo les choses au bango bakroyi kosala yango na Kabila te botelema ki seniti bolobaki kadima tete ti lelo ambongo na shole bolakisi biso bapreuve bozalaki nango ke Félix Tshisekedi azali en relation na Kadima botikala kolakisa te ka basuspicion ka barumeur ka bozali wana kaka eloko concret ya vrai exact bandeko balandi nayoki lisusu les 6 blocs diaboliques. Cette fois-ci, baboyi ko benga bloc patriotique na bango na nga na benga bloc diabolique on a vu que c'est éphémère. Cette fois-ci ba checker la Muka SCC sokinini na FCC bazali ko sala marche sitting pour na koluka dialogue na consensus. Dialogue amo bozo luka na nani? Dialogue amo bozo luka na nani? Parce que oya zali wana bolingi ete. Oya zali wana zali kasayan. Si quand on va ko dialoguer, boba andimi si ko bo travailler na ye, bo kota pe na ba institution. Nde longo kasayen. Nda londe ba kasayen ba tiki kolongwa na Kasai. Nde Kasai nzale sili. Ba Kasai ba souffrir trop. En tout cas, il faut botique. Et puis ce bazo tanga ba ministre, na tangeli bino lo ba ministre. Ya sama lokonde. Na tangeli bino composition ya cabinet ya Félix Tshisekedi Tshilombo. Ba tanga ka jamais ba tumususu. Bakotanga ka bakomo bakasaye comme si gouvernement mobimeza ka bakasaye gouvernement nini composition ya cabinet mobimeza ya Félix Tshisekedi eza bakasaye bato baza mingi na catégorisation de Katange na bato bandundu bakasaye baza mingi te mais bazo bimisa ka bakomo bakasaye liboso na bino bato boyamba ka bango na plateau fuko tuna bango donc ba poste nyonso ezali ka bakasaye ba tombola ki bakasaye awa contre Félix Tshisekedi Tshilombo que ande kona bino na pouvoir azo kipete binote ozo kufanzana botiki ko diaboliser wana bo bandi sikoyo que bakasaye nde bazo diriger lelo lisusu makamakange linge ke se calmer babandi makama bandundu bakasaye baza susu bande kona biso tute ko benga bandundu depuis longtemps bo benga bakasaye bande kona binote bola ki saka bakasaye ke baza bande kona binote donc so bo sala yango sikoyo ko sala na ngo eloko moko te natanga momutu amisa ke mukomboso bino nyonso bolia mukomboso na Kasai ezo embargo parce que baboya ko lia mukomboso Kasai sala kama kamna ye moko muto ya ko soutenir Kasai azate Kasai s'en sortaka yango moko depuis belge babunda bango moko natanga sécession salama ka bongo bolitsa Kasai berno pour na liwa ya Lumumba kalo je voulais pas boya bokenda ko bomela na Katanga Kasai muto asoutenaka Kasai azate basala ka sécession bino bozo lukalelo et c'est salama ya sike zate les Kasai sont habitués à cela à l'injustice bakasaye basi ba message que ba soutenaka bango na ba province mosusu te makambo na bango ezaka ya bango moko mais tant bosala ka ba marche kasayen wana za congolais tant botanga ka bato bakufi na combat botangi ba kasayen wana baza ba congolais mais pour na pouvoir kasayen a commis étranger quel bassesse quel motema mabebo wana ngo hein bino balobi na Kasai eza vide muto azate likolo ya nzala sikoyo bato bandundu bino bozo sala be mission sikoyo ke bakasai bazo benga na bato bandundu na bututo na moi bokende élection bokenda élection bo battre Félix Tshisekedi Tshilombo na élection bozo luka oyo okozwa yango te na Kasai donc problème ezali bakozwa ba étranger na bangwana ba Rwanda bazono ba Chiluba na Kasai batie bango ba instrumentaliser bango allez et comme yo ba Kasai bazo bengana ba Kasai ba yebi ko vivre na bato jamais boyoka ke ba Kasai ba bengana bato et c'était pour baza bazoba na bino jamais et bongo le nde ya ko sala ce que ezali ko sala je demande à mes compatriotes congolais de Kasaya et loko wana ekota bino na mutu te toyebi ke bo subir injustice mingi toyebi ke province moko te etikala ko soutenir Kasai
bozalaka baka congolais kaka soki ba marche bokufa na nzela bo s'opposer na régime oyo ezali ya dictature bo s'opposer wana bozete des congolais mais tant que baka na pouvoir muluba kozwa bokonzi te ça on le sait mais soki eloko oyo ezelinga esalama ezali ya solo je vous le demande bokota na je oyo te bokota na je na bango te ya basanguinière depuis kaka sa ekomi province ya basanguinière depuis kaka sa ekoma province ya barebelle depuis quand botika biloko oyo soki ezo traverse bino e bon vérifier bon gérer ba rwandais oyo baza na Kasai bon lisu likolo ya lisu ba sala la désordre te na kombo ya Kasai Kasai ezalaka province ya basanguinière te Kasai ezali province ya baranquinier te les Kasaïens bazali ba tribaliste te pour preuve Kasaïen ce kazo lié à libanda en plein air Kasaïen bombaka volonté na été mais ba oyo mususu ba hypocrite ba coacher la ba poison ko boaka ba mbasu eza bango Kasaïen ayebe loko na te Kasaïen ayebe loko na te soki eloko oyo ekoki ko traverser bino na mutu pona souffrance na bino pona oyo l'équipe injustice mingi je vous le demande bo sala yango tele Kasaïen bo kwea na je na bango te bo tika bango moko ba s'étouffer na makila ya ba Kasaïen za na maboko na bango bo tika bango moko ba s'étouffer na makambo nyonso ya mabe ba sala bino nzamba justifier bino lelo 5e président azali muluba o bango balingi te balinga te kombo muluba 5e président et c'est kroti na histoire ya Congo bakolinga balinga te bana na bango bazotanga Félix Tshisekedi Tshilombo comme président de la République 5e président civil Kasaïen de Mujimai donc nzamba sa justifier bino ako continuer ko justifier bino bokota na je oyo te botika bakatange batutuka na buzoba na bango botika ba oya bandundu batutuka na buzoba na bango botika ba province nyonso bosubo mesana ya sikezate wana nde message nazalaki nango ya kopesa ba Kasaïen et na batu oyo bazali ko sala be mission na sengi bino ça ne sert à rien de faire l'émission bo sala oyo bozana ngo posa bo sala yango déjà po ata bo sali be mission tu ne peux répondre à binoté ata bo sali émission ba Kasaïen ba na tinate donc ça ne sert à rien bo sala ka mbala moko sécession na bino mbala moko nde bo lobi ke bato bandundu bo sali ba nini na bino bo sali bo gérer mingi bino bato bandundu bo zuba ba pouvoir trop mais bandundu ezangi morgue Kasaïen ezali ko se vider ndenge muzito alobaki siko bokeluka nini na Kasaïen bozoka pasi pour la nisi ba Kasaïen si c'est vrai bazo benga na bino botika lokuta botika manipulation na yebisa bino batabandu bazé belé na kuna na chikapa ba oba keko luka diamant ba musu ba keko bazo teka mai mais balingi ba faire voir biso kaka ke souffrance ezaka na Kasai souffrance ezaka na Kasai ba province mususu bozo lukanini na Kasai bo vanda na ba province na bino o ezali riche botika Kasai o ezali pauvre pourquoi bo sala be monsieur Fubo yoka soni vous dites une chose et son contraire les Kasaïens na sengi bino ndina utiko senga bino bokota na je na bangote ça fait plus de 50 ans bo subo mesai na souffrance na bino enzamba justifier bino ako continuer aka ko justifier bino ezaki pour Kasaïen kota na atana université ki chasa na côté zalaki ya ba Kasaïen bazali belete mais nzamba sala ke ba Kasaïen batanga nzamba sala ke ba Kasaïen batombola mutu na kati ya dictature farouche ya Mobutu ba Kasaïen batombola mutu basoma ba avion batonga Kasai oyo Mobutu azali koboya et je rappelle encore au Katangé boyebisa Joseph Kabila akene kozongisa transport ya chite katene boyebisa Joseph Kabila azongisa mbongo ya miba tomoni te bazwi mbongo ya province mususu
baki kotonga nango Kasai. Mais bazuika ya Kasai pour bakende kotonga nango ba province mosusu. Bozongisa mbongo ya katang ya miba. Bozongisa mbongo, bozongisa kafu ya shide katende. Transforma na basoma ki on mbongo aleta te. Mbongo mutoki ya ba Kasai. Bozongisa yango. Mobutu azwaki ali ya couper court. Pour moi, la injustice. S'il y a des gens, on va pouvoir concilier l'injustice, ce sont des Kassaïens. Oh, bino bo salawana. Eza ma ngungu. Ezali peka. Vous les Kassaïens, bino ba katangi bozolia nini pongo fuku soki pongo fuku. Oh ba lo bazo benga chibule bozolia yango. Noki papa moko ya mutete la sale émission à lobiki. Bango na batete la poko ma roi okofinga bakoche mama na yo ofingi makambo ya salite poko ma roi eza toko ko boya nini na bango te e bino bakatange po parti moko ya katanga pota ba yeki wana poko ma roi il faut coucher na mama na yo poko ma roi wana eza juste coutume ya malamu donc juste coutume ya mabeza ka ya bakasayen ya batu nyonso eza bien. Papa na lobi nyama puku o bazo benga chibule pongo puku o soko cheli yawo nani mutetela na sani akimi me bino bozo lia yango eza malamu juste coutume eza ya bino ya inceste juste coutume ezali ya bino ya kolia pongo fuku juste coutume ezali ya bino ya kosala ya agressivité wala juste coutume ya bino ya bakasaye ka eza mabe. Kolia minzinzi, eza bien. Kolia koba, malamu makasi. Kolia nini mpuk, bien. Mais ba chino ba étranger o bazana mabele na bino. Bangala o bazana katang. Bato abandu bazana katang. Bato abandu bazana Kasai. Bazo vivre malamu bafandi kimia. Kasai ko vivre kimia na kata Kongo ti. Otika mutema mabe. Mais botondi ba église. Bo mitu na teke nzamba sali bino nini? Oba lo baka chamusango mo sali bino. Boko stal asphyxie ah. Et ce botira attention te après Félix Tshisekedi chaud. Muluba muso au pouvoir. Boko zalaka vos yeux pour pleurer parce que les Katangela vous avez géré ton moni botikeli bisoni. Société combien? Ya bino moko na no ekweyi ba teki bino ngo. Exploitation 50 ans. Lelo to lobby boko je kamini. Minéré wan 50 ans. Lelo to lobby. Lelo to lobby. Mi bezo telema. To mona bakatange na mibate. Bo vande pa na bino. Bozo tambola na pays, c'est pour katange za malamu makasi. Bozo vanda, bozo tambola poani. Bino bato abandu o bo sali be mission. Pona ko finga bakasayen bazo sala nyonso balingi boye na bo. Bino nde bozo na monopole ko sala nyonso bolingi na kata Congo. Bakasayen nde basala te. Ba nkutu basala kata centre ya Congo. Basala loko moko te. Bo sala province na bino botika makelele. Bo sala pays na bino pe Bo moni bakatange basali bazo sala. Bino pe bo sala botika ko chauffer matoi na biso na ba réseaux sociaux. Bo sala olia ko finga, olia ko lobe belé. Bato ba loba ke belé bazala makasi te. Bato ba loba ke belé basala ke loko te. Nde loko bino bo sala bozana nka pona ko manipuler, ko intimider, ko distraire bato. Distraction pe simité. Bo sala marche ya nini susu. Bo sala marche te. Bo vanda bo sala province na bino et comme état. To beta la bino maboko. Bakasaye basi basala ya mona kalonje mo lopwe. Chombe asala ka yango kuna. Eloko oni nezongi sa kibino na Congo. Soki eza pete. Bo sala pe. Bo meka pe magie lokola chombe na kalonje mo lopwe. Bo meka na no magie. Bo meka eza mabete. Bo meka boza bilombe to beta la bino maboko. Mais Kasai kozala ka pa etate. Kasai ezali ko faire partie na Congo. Lokola bino bolembi Congo. Ba Kasai baza ba gardien ya Congo. Balembi na bango te. Temple ya Congo balembi yango te. Balingi Congo lokola likamususu. Yango balingi sécession te. Ba mekaki sécession ba moni ke rapporter loko moko te. Bino lokola bolingi ko sala yango. Bo sala yango ba Kasai batiki bino. O moni Kasai ya ko tele mais bino ke bo sala te. Muto ko bondele bino azate. Bo continuer. Courage les bandundoué. Ceux qui les bandundoué, ceux qui les bandundu. Courage. Bo meka magie lokola bakatange. Mais botuna bango basuki wapi na makambo ya sécession. Botuna bango bayebisa bino. Chomba suki wapi.
Bon continuer. Mais eza lokuta. Nyonso ezali distraction. Balingi kokende na élection te. Ba leader na bango, ba zastinda bango na ba réseaux sociaux pour na ko distraire bato. Balingi kokende na élection te. Nde nyonso bazobimisa bakomi sikoyo o baluba bazobengana bakasaye bazobengana bato banundu nani. Bino bolobi que le Kasaï c'est vide pour nanzala. Bato bandu baluka nini kuna? Le Kasaï c'est vide, le Kasaï est vide, le Kasaï est zanzala kuna. Donc ba province wana mususu bazoluka nini kuna? N'importe quoi. To suki a lelo bandeko balandi. To zali sur likolo ya lisu. Mais na kotuna lisusu ba pesa na susu information lisusu. Mais ba information kana zana ngo depuis lobby ezali lokuta Kasaï ezali tranquille, Kasaï ezali ko vivre na ndenge nango e belo balobaka ki bazo bima bazo kele masima ezali ba commerçant. Pour preuve tant bokta la Kasaï ndenge ezali. Ba o ba yamaki Félix Tshisekedi banani. Ezali ba province musuni ba yaki. Nyonso bazoluka sikoyo trouble ebima na kati ya Kasaï. Nde balukaki batombola bakasaye contre Félix Tshisekedi lo bakokite balingi siko trouble rébellion sikoyo et déplacé na est et rébellion se déplacé na Katanga babimisa siko na kati ya Kasaï. Nde bamekaki makamba kama ina sa esimba te kama ina sa problème bino na molimo ti boko mone lokote tant bozoya na rébellion na bino na bokuti kalonji mo lopo atelemi bokuti nani Tshisekedi wa mulumba telemi bokuti kama ina sa po telemi na molimo e kokota na Kasaï te nzale zala nango me bazala na pongi ya kolala bakoyi ko trahir bandeko na bango te babomisa bandeko na bango pour bazwa mbongo batonga lokola bato ya est lokola bakatange jamais on le fera. To suki awa nzamba lola batela bino commenter na kobanga ba commentaire na bino te ya malamu na ya mabe na ko répondre bino. Je vais répondre chacun selon ses niveaux. Je vais répondre chacun selon ses propos. Je vais répondre chacun selon ses dires. Donc, Zambalola Batela, abonnez-vous sur 5 Trophées. Abonnez-vous aussi sur la page Les Amis des 5 Trophées. Tout banda d'émission à téléphone ouvert. Ceux qui m'abonnent, basé belete na kosala émission na te beaucoup de numéro te et kozalati na mon côté. Donc, vous allez sur la page Facebook. Les pages Facebook, les amis de 5 Trophées, vous vous abonnez de la même manière que vous s'abonnez à YouTube. Et ça ndenge moko kuna. Zambalola, à mon abino, tout mon animal estima. Aimez, commentez et partagez. Bo tilanga ba cœur et bele bo kende nation est-ce que ba cheboy, bo chelinga boye, est-ce que ba che cœur, bo fidélinga cœur, bo visionner pe vidéo na lingi bino, il y a rien, c'est l'homme qui a peur. Il y a rien au Kasaï, c'est les gens oh batali ba animé na motema mabe nde ba yeko sutuke ki Kasaï eza siko après 50 ans Kasaï dans les oubliettes et lelo ba lamuki ba lingi ba manda koluka problème na Kasaï, il y aura rien du tout na Kasaï. Zambalo la batela bino to monani mbalasima tozo luka ben fo pona bino. Bye.